Euh, merci eh, bandeko balandi eh, ya emissio ya charli show oyo apesi biso oportunité toya koleka na emissio na ye biso akri organisation ya bakongole ba ya angleterre ya uk toyaka mingi mpo na topesa banouvele ya kominaté yango toyei susu lelo chake fois soki tozwi chance toyaka topesa nouvelle ya kominaté topesi mpe merci na ndeko franci ye champion ya bilili ya kitoko oyo boza komona ezali koleka lelo come dabitude tozali na banouvele ebele tookwa kutu kosilisa nyonso te me tolukaka moye na moa minite oyo bapesaka biso topesa l essentiel nouvele ya liboso na kominate ezali Baka y a décès. Baka y a décès dans la communauté. Euh, beaucoup ne savent pas. Il y a message n'importe quel. Les parce que la bah, message ils ont la télévision. Ils ont télévision. Ils ont atteindre des milliers de personnes. Si y a décès dans la communauté, na moment précis, on le belabino. Il y a Il

ndeko na biso mwana na biso francis teta mwana na biso francis teta azali oyo bozali komona aw je crois que bakomunike na ye si esalema ebele eumeli corps na ye pour des raisons famille bayebi tokolobawa te kasi sikoyo inimation ekosalema programe ezali boye mokolo ya vendredi na 10h 30 tokokuta na, na adrese ya famia a mowei na 42 mablay street acne 95rl 42 mablay stet 95rl na acne to bobengi to, bo, biso topesa bino ba presizion 1115 depart na cimetière ya city of london ba precise bien city of london alor 12 h priere na kati ya si, si, chapele ya simetiere nsima ya priere enteremet ekosalema kaka na simetiere wana nde na 15 30 biso banso tokutani na bisika mwa akopo ekopesama ezali vandredi oyo ya le6 oy, ya semaine oyo vandredi ya lobi oyo moto nyonso mpo na kai ya mwana na biso francis wana moko yami balet tozali na matanga ya puna luaya maman noel maman noel ozali molonga ni papa clode den je crois batte belesse bayebi mais mini peba za kobenga ngai bato na program. programme programme ezali boye ko banda mardi ti ya po soyo na lobe mardi ti vendredi Euh, mardi ti jdi toobanna kokutana na sale ya kin 2000 don ti lobi na kin 2000 na edmonton a partir ya 2130 banda lobi elekaki ti jdi ya lobi tokozala wana a partir ya 2130 na sale ya qin 2000 samedi ya le7 ya poso oyo Tu as pas dans la salle à 15 mais cette fois-là à partir de 20h30. Alors suite à programme, que vendredi le 20 février exposition Yanzo Tuyamwey. Je dis bien vendredi le 20, donc vendredi à semaine notée et la semaine prochaine exposition. est de 12h à 17h. Soki euh, Bobengi ba numéro au et au portez dans la timingité, tu peux savoir détail niensso, soit que vous bengi ba numéro au le coup la papa André Léon, beaucoup ma numéro papa André Léon 079 130 exactement défilé numéro exactement défilé ou 079 130 411, vous bengi papa André Léon a copié sabino détail à adresse exposition quoi, na adrese oyo anterema ekosalema na, eh, na simetiere ya mano park wana ekozala mokolo ya samedi le 21 détal bobenga bakopesa bino mpona bilili na ndenge eza kodefile mpe na se les amours pour te faire ça va que vendredi exposition encore vendredi à les 20 il y a semaine samedi à les 21 n'est enterrement dans le cimetière y a manor parc y a des alaki yami balais yami sato et zali quand il a décédé il y a maman à bisou angèle mon long année à papa simon romain à barking maman angèle mon long année à Papa Simon, je vais vous parler de Je suis allé chaque jour na la résidence de Papa Simon. Je suis numéro 27, Coniston Avenue, à Barking. 27, Coniston Avenue. Barking, IG11, IG11, 7 RD. Je suis kuna chaque jour, suite à un programme pour un départ et un accord dans le Congo, pour y Bango. soki bolingi bokontakte mutu bobengi na nimero oyo eza kodefile wana yamine ezali eh, oyo ya mwana na biso klive masi auta ah, kokufa bauta koboma ye eh, samdi passe na baye ya matema mabe betaki ye masasi mwana na biso klive masi oyo mwana ya papa jose de bruxelles matanga ezali mpe na residance ya papa jose, na 4747 sudenrd na n6uu 47sulden rod n6uu bokontakte papa josé to biso na nimero oyo eza kodefile wala toleki na oyo ya suka ya suka te 5 ezali matanga ya mwana biso eh, jeremi malenge oyo mpe bazali kolela na agne ak, adrese ezali 9 madina rode 9 madina rode Rod, na dalston e8 1j t 9 madina rod dalston ewit 1tj wana mwana na biso jeremi ye mpe babomaki ezakwa boyokaki lisolo na bambeli na bato oyo ya mitema mabe mpo na kosukisa 6me katoza nayngo ezali matanga ya ndeko na biso shia gola oyo bakongole mingi na kati ya londre na kati ya angleterre bayebi alor matanga ya siagola ezali kosalema chakue jour na restaurat ya ndeko likelele na oyo bayebi yango te ezali na irod na totenam pembeni ya shop fleuve congo x ki 2000 soki oza nzinganzinga wana obengi na nimero ya mosashino motu azali responsable ya eh, makambo nyonso na 07448 21 5480 Nekomusasino, 074-48-21-54-80. Yende Moutou Azaliko, qui peut Makambo, programme Matanga et Nekomusaso, Siagola. Alors, vraiment, je vous présente mes condoléances na la famille, nous sommes éprouvés. La communauté vraiment famille, est vraiment affectée depuis que Sali et Makambo C'est la toute première fois que tout le monde a six cas de décès au même moment

ndenge ezalaki liboso tobandaki kotambola na bakaye kokende koluka moyen to kolekte bambongo na bakaya boye sika o meme moman mayeli esili biso tosengi bandekoeko na bakartier ndenge bazali basorganise pourke toyoka soni te ke ndeko moko akoki kosala makambo te ndenge elongobani par manke de moyen je kompte sur tous mes frères kongolais oyo baza kolanda ngai mpo na kosunga bandeko voila pourkui mpe tolobaki masolo wana ya, ya o pound pour chaque kongole don 12 livre par ane o pond pa moi ngonga yango oyo soki masolo wana etamboli malamu ekozala malamu mpona tokoka si, to, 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 kotia pwa na bakaya boye tobeleli lisusu ke operatio 12 live par ane

wana ezalaki premier comuniqué na biso na kati ya programe na biso oyo le nouvelles de la comunauté ya mibale ezali le 7 mars 2015 moto nions azolanangai akomadato ena agenda na ye le 7 mars 2015 ceta en samedi de 1519 7 de 15 19 h tozali na konférence monene kafumba ya konférence na kominaté oyo ezali teme nango basengenga yango pendan d ans etreine e mpo na tosala yango yango finalement todeside tosala parceqe ezali likambo monene ekoede biso na kominaté teme ya konférence wana ezali bamariage kokabwana bacouple kokabwana akila faute epuis consequence nini eza kosala na bana conseqence nini eza kosala na kominaté wana ezali konference monene oyo tosengi bato nyonso baya ekozala na salle oyo ya pasteur de gol baliflete ekotambola partout na londres ma bomitiela deja date wana na kati ya agenda na bino bato nyonso ya mayele boya kopartage ba point de vue na bino toleki na kominike mosusu oyo ezali bandeko bavandi babengibengi depuis sa fai 3 semaines batuni biso bino bamikonzi ya cominaté bato bakufi na kongo pourkui boza ko agir te esalaki biso pasi reponse yango oyo e topesi bato mpe tozopesa yango na bilili tomonaki ete ba appel de fond esalemi bisika na isik na isika na, na bisika partout alors mpo na dignité na biso na honneur A association acru oyo ya bakongolei tokokaki te kokota na kati ya makambo wana ma lokola bandeko babengi biso ya trop na bandeko bakombatan babeleli na bandeko mosusu bamama babelelike bapesi biso fever ke acru oyo ekambami na biso ekoki kozwa le devant ce pour cela a partir ya lelo nga ndeko na bino nayebisi bino ete À crier à devant, parce qu'ils allaient sonner sont partout dans, notre ils sont amis, pour notre dans le poteau. Il y a des choses qui sont à l'hôpital, à l'événement où à Londres et l'autre côté. Il y a l'égoïsme, alors que dans toute une communauté organisée. Merci à vous. Vous

kombo na yo na pembeni kongo mpo toyeba ete masolo ya kongo otieli mbongo ezali ya one pound te tokoya na sttement na televizio tolakisa na moto nyonso na bakombatat ensemble na bandeko ba, ba paster euh, banouvelle tozalaki nango yang wana mpo eh, na kosukisa na sengi comminate anee oyo tolobaki ane 2015 Tout on va mettre fin. pour a un discours, y ouverture, y a que on va mettre fin à la Il Il Y a une opération qui est organisée déjà pour combattre la personne Oyo Azali les plus en vue la valeur. Je crois que que euh, Communauté et vanité tranquillité, Batubaza Robenabiso, à part on a bon, on va venir kaboué, botala kabatuba, finir kabatuba, salakaboué, tu es disponible donc tu et puis beaucoup se pele. Ousana pour ça a participé, na opération là a aidé à a Benabiso, tuko tchaye longo, na makambo toujours lingato ça là, tout un plan pour finir avec les anti valeurs, tu bêta et puis nous insistons que